Dieu qui tombe, Dieu qui tombe, na y a les choses. Il y a Dieu qui tombe, Ah, il y a Dieu qui tombe, Coxinel Elia. Coxinel Elia, donc, na y a les choses. Joué Sarambi, Eyinda. Eyinda, merci, il a joué déjà. Et on continue à dire déjà, joué Sarambi, qui tombe, on a quoi dire à combattre banana, maman. On va continuer. Donc, qu'est-ce qu'il y a? Deco, si maintenant les canons ont été en Yasuka, ce qui est dans mon bon amour, Sikoyo moto oyo akoyoka makambu oyo pe akosalela yango akozala moto na enkenge na bandi maloba nyoso na lobiawa moto oyo akoyoka maloba na lobiawa na matea lelo pe akosalela yango A cause la moto neke et bongo na pesi bino longonya batonyo se ofanda ki etando ya bino kota la moto en njambe ya solo bosepe a kofe sabino mate ya malero boli misa moke na ina koshu koshu na meraka ya gene mingi esa inga mongongo mabe makasi amen na pesi batoyo batala kangali banda ya mboka na bandina ya moto na ngai na linga kamingi ture kasongo pona nini te ya josi kasongo na kati ya ici na bandi ya risusu coxinel elia joel salam nisha gebel wana na koti kaka ya yemoko galor masungi na france Gero masungi bomoni ndenge nako ya gomoyo mavungu oyoki ndenge na lobi ndakombasa ila yo eli mangala ndakombasa ila yo poli ngoto ndakombasa ila yo amen joli malaba ndakombasa ila yo junior mukulu joli mayaba ya junior mukulu bango nyoso baninga ya gero masungi na bosente arlette yeta Ya Musa Kansai, chuma ngituka. Yangot? Yango. Pichuma ngituka. Mbala tembe. Jean-Marie Jamba. Na pesi yorongonya na poto esiko jali. Madeleine Misenga, Thierry Ngandu, Mama Marceline Poto.
Patrick Mongoto. Patrick Mongoto. Venanga na Chini. Patrick Mongoto. Yona linga kambonele la Patrick Mongoto. Delisa mbuna pola Patrick Mongoto. Didier Piero, Didier Piero, Didier Piero. Nayali. Venanga mongo. Boss, boss, boss. Didier Piero. Ndenge toyo kanaki. Didier Piero. Eme Mwanza. Gelo Masungi. Yonde linanga indelika. Gelo Masungi. Mia Tembo, Rosako Siko Jari, Mia Tembo, Mia Tembo, Suzanne Walo, Emilia Sala, Maggie Lokwa, Eleon Lokwa, Madeleine, Missinga Lissosu. Pour la nuit, tu as un coup de pied, Patrick, tu as un coup de pied. Pour Edouard Zizia, direct, tu pardon. Maman a mis à bas champagne, maman a mis à bas champagne dans la ville de Montréal. Maman a mis à bas champagne dans la ville de Montréal. Mundawele la kata on a kota na wakomba bana na. Ngi saka bongo. Mundele la a mis à bas champagne na Canada. Monte maya babo matutu. Libala mulamu mama. Karate. Melissa, Sephora, Tiffany, Ritz, Daniel, Chilo, Diane Rose. Diane Rose bébé. Bye bye, vous savez parler là bino mingi. To qu'est-ce qu'on bondait pour ceux qui savent souka to kei. Ningisa. Ningisa. Ni a temba linga kaboyi. Babo matuta linga kaboyi. Joël Sarambia linga kaboyi. Ningisa. Je suis un peu plus de temps. Lisali si ya somba biloko ya eklis enzamba kosunga ye penzamba kopesa ye ya ebere amen papa na bino tara ba pote ya lite po ba uti mboka kaka lero daye ye oja ekipi tekniki ya mboka jwa bango tata ba ye kaka lero ba kosala no kesa ba ya kwasera busepe mususu yeyo ye gera salambi gera masungi alingaka ye mingi na joe salambi balela ye mingi. Aye peka galero atuka bosunga bango oya lingi kojwa limeo ya mobeti mbune na biso otali kaka na site pakopesa yo na oya zana sente na mususu wana yokutu kolobate fo yo yena mboka ina sise boma makaku makaku mingi oyo lero aye ko kama musicien ya orchestre ya pasteur Mungala bola na lolembo na losambo oyo tata. Ika ete lokumbwa yo etongo mboka yo tata. Ba oyo nyoso batali mwana na yo ndela ya singa oyo. Ika ete bakisela bango oyo zozanga bango. Ba oyo bazana ngo. Opesa lisusu te koja egoise te tata. Pesa ba oyo bazangi. Kasi ope bazana ngo so mwone ko bakisa wane tali ya. Tata na pesi yo merci. Obandaki na ngai lokoya Fabien oyo bakomaye na lopoto alpha osukisinga lokola mogobo oyo babenge na lopoto omega pesa yo lokumu etongo mboka yo maramu amen butu ya muna bino nyosi waweza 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 mokozi.